Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na bino bakopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo oyo ekoya kokati mabota na bino na ntina ya kotangisa bino na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso bayindo. Totondi bino mpenza botondi. Ntango ekoki oyo toyebaka lelo tozali mokolo nini na kati ya manaka na biso. Tika tosimba babuku na bikomeli mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso konso mwa libwa na ebandeli ya bopemi na biso ya misato Sanza ya yambo, eleko ya yambo, mobu monkama na tuku 33 oyo wapi esilaki bongo biso kokota na mobu na biso mwa sika. Wana tokendaka bongo kobalisa lisusu manaka na biso elongo na manaka bapaya mpo ete bososo na malonga mpenza ekoka bongo kozala. Lelo na kati ya manaka bapaya tozali bongo vendredi le premier Octobre 2021, na ebandeli bongo ya sanza na bango lisusu na sanza na bango ya zomi, kolandela bongo manaka na bango. Kasi na sanza yango mpe ya zomi ewuti bongo biso naino kosilisa sanza ya libwa, ezalaki bongo sanza ya septembre ya kokundola mibu monkama ya bilaka mpe losambo ya Mfumu Kimbangu. Wapi ekoti biso lisusu bongo na sanza iye ya zomi, ezali mpe lisusu moko ya basanza oyo wapi tokendaka kokanisa mibu monkama lisusu ya condamnation injuste ya Mfumu Kimbangu, oyo wapi basilaka bongo condamne bango le 3 octobre 1921, wapi yali kokende biso lisusu mikolo mibale mitikali biso na ntina ya kokanisa bongo Mfumu Kimbangu, kozelaka lisusu kokanisa bongo bozongi ya Mfumu Kimbangu oyo ezalaka bongo le 12 octobre. Kasi wana eza nango centenaire te, centenaire na biso ya suka ezali bongo le 3 octobre 2021, ekokisi mibu monkama. Ntango wana bakondanaki Mfumu Kimbangu injuste, kasi ntango oyo bango nde bakozala condamne juste. Ya bango ezali injuste te parce que basalaki mabe epai ya Mfumu Kimbangu. Matono mingi bandeko balandi ya Vuamu Television. Tokosuka biso na bino wana te se na kopesa bino manaka ya mokolo. Tokopusana lisusu pene na bino na kati ya mabota na ntina ya kotombela bambotama elamu epai ya bandeko na biso banso baye basila kobotama bongo mokolo mwa lelo. Na boyike na bino banso bisika bozali, totombeli bino bambotama elamu, bambotama elamu. Tata kanisela bino, akobakisela bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mai bosila koya na yango na mokili. Tika tokota bongo na kati ya libota ya Tata Nsaku elongo na Nengwa Lukau mpo na kotombela mbotama elamu epai ya bamapasa na biso Nengwa Ntimba Nsaku mpe Nengwa Nzuzi Nsaku. Bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo. Bamapasa na biso, totombeli bino yaya bambotama elamu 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 na boyei bwa bino. Tika ete Tata Mokeli akanisela bino lisusu na kobakisela bino mpenza mikolo ebele ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisama ebosila koya na yango na mokili. Wapi epai tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya mosali monene na kati ya Vuvamu Television mpe na kati ya bamwangisi nsamu Nengwa Songo Mayunga. Bango mpe lisusu basila kobotama bongo mokolo mwa lelo wana, technicienne na biso camerawoman na kati ya Vom Television, bango nde bakosalaka lisusu mpo tobima bonzenga liboso ya bitando. Tika tosepela lisusu mbotama elamu na bango na mokolo mwa lelo. Tozonga naino kuna na eteni ya regie epai ya Nkumu Ngala, totala bongo bonzenga bwa bino mpe totia bongo loyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Tosepeli na mbotama na yo lelo. Tosepeli na mbotama na yo lelo. mingi bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi bayindo na pongi ya solo. Touti bongo kosepela bambotama ya bandeko na biso banso babotama bongo mokolo mwa lelo. Toyebi ete nsima na biso ya kobima na plateau ya Vomu Television, bisika na biso ezali mpenza ya kobongisama epai ya Ningo Songo Mayunga. Mpo na nini te epai ya Tata Nsaku lisusu tokokoma na ntina kokabola bisengo makemba na wangila ezanga te kolela bongo plan préféré ya ndeko mopepe. Matondo mingi bandeko balandi ya Vom Television, bino mpe bozali na mposa totombela bino bambotama, bobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiché na se etando. Avant 48 heures manaka na bino ekoma, ekoyambema, tokoyembela bino mpe bokobénéficie na commentaire ya ndeko mopepe. Esala mpenza mwa babien soki to zwi te moko ya baliteya na kati ya rubrique na biso ya video du jour, tokokabwanaka biso na bino te. Tozonga naino kuna eteni ya régie, totala nini balengeli biso lokola video ya mokolo mwa lelo. Tolanda. Yenge muzulu, yenge bantoto. Sikoyo esika oyo Mfumu Kimbangu mpenza asalelaki bilaka na ye na mabele oyo 100 ans après, nsima ya santa, mabele oyo eza kaka boye lokola ekambaka mobikisi te. Likambo oyo euta wapi? Baza sanda ezala kaka boye lokola mboka tozoya lelo, bokata nanu matiti. Ah! Banza nsanda oyo esika mobikisi abimiseli programme me eleki na Jérusalem. Te, totala likambo oyo malamu. Sikoyo biso toye awa, toyoki nini? O te, basite ezali awa ya bandeko na biso eglise kimbangiste, tokoki kokende kotala yango te. Oyo Mfumu Kimbangu, bokabwanya mangomba. Bomoni ke mangomba ezokabola, me Mfumu Kimbangu azosala nini? Tika toyambani, toyambani, ingeta biso banso, toyambani, toyambani, ingeta. Azala ata mwana moke, toyambana. Po Mfumu Kimbangu aza moko. Nani azwi loboko, nani azwi lokolo, nani azwi mutu, nani azwi litoi? Mutu te, po bango baza moko. Toyambana. Mbanza Nsanda, totangisa yango na bato banso. Mbanza Ntilulu, tozali awa bandeko na biso. Aseka eza ya bayindo, eza ya Mfumu Kimbangu. Tokosangana na mabele oyo te mpo na eske toza bapaya awa? Si toza na ndako na biso, yamba susu, yamba ndeko na yo. Alors balongo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bonsomi ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Toyebisaka bino ete mai manso tokotielaka bino na kati ya etando ezalaka na ntina kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi na nzela ya mateya na esongi ya nzela Mfumu Nkosi Kiamuzala mpa na Angola, esika mpe biso bayindo toye lisusu kozwa boyebi. Nde tika tozwa mateya yango, totya yango na kati ya centre bomoi na biso ekokumba mbongwana. Na soki tokobwaka yango, pasi, milelo, mawa mpo na biso bayindo. Totondi botondi na bino balandi nyonso ya Vom Television, totondi botondi na equipe technique mobimba ya Vom Television ba bokosungaka biso tokomela bino kitoko liboso ya bandako. Tosungamaki na tata Kwaku ya Kalao Maisha bwaki yekola kuna na nsima ya kamera mpo na nini te kuna eteni ya réalisation mpe montage tolaki na Nkumu Ngala Nef Lumière. Botondi na balandi nyonso ya Vom Television, tokutani biso na bino na mikolo mizali koya. Konso elamu okati ya mabota na bino. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo ye.